L'impolitesse de la mort, promenant sans retour pour les pécheurs. Bawa bakwe kova na peti na bango, bazali kolia abe komela. Liwa ekoti ezuma ko eke na ye, ezongisi ete. Bo liwa, eyebi bakondite, eyebi sisemame. Oliwa eko tatola makita suka ya bomoi na mutwi oliwa eko banzaka basekele nyonso ye suka ya bomoi na mutwi yango bakumisaka te soki moto na nakupite Yebite basekele nyonso ekobima yango baloba loba kate soki moto nana kufite poto yebite basekele nyonso ekobima oliwa eyebi mbongo te eyebi bapokwe te eyebi babalani te Thank you.
kobota maiza la kaisengo kasi mokolo totika kamo kilipona kosonga na maboko na tata ezala kamituna beto zwa kabia noté liwa ekipaka kozwa moto te ezwa kamo kontinyoso atoza la kila bambongo oza kila bamoyen soki liwa eye ekokipe titre na yote. Come on, Anna, is a little bit. Come on, Anna, Lisus, Elongona, Yesu. Ma bende koboya Yesu, ma bende zalili sugu, na mokolo ya suka tuko samba, ne sambi selo. Mama Benedicto, come on, Alice. Come on, Anna, Yesu, kite bonima, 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 yeah.
ta tutulu pai to komona na lisus. Soki na tali moninga to lingana kambalamu. Loko Joel to komona na lisus. Akomi to tika biso pasi na mote mama. Mama nanga kenda, papa nanga kenda pasi. Famie komase na kolela lelaka. Na kolele palana na kokiko ya mbelanga mbela oyo. Mopangu sipinzo liza lionza mbela nguya obonga na loku. Papa sale la gango luna mona. Loboko na yo ekite la nga na motema pona nga Yesu. Nasuki na nga iwana e Yesu yo kalo sambola. Nazali ya nga ese moko. Yes, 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 yes
acclamons le Seigneur. À ta minéré, Jésus, sois la mienne. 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 À ta minéré. Bon, papa David a koufi, mais ma papa n'est pas koufité. Ma papa n'est pas zali. Donc, Sengeli, Bana, Oyo Batikali, Bato, ça va papa na bango. Mais respect, et ça respect. Donc, conseil, on va la bakisa. Donc, Biloko Mokili, et Zali Biloko Oué, la terre, Zali Biloko, il faut Ozala, Keboye Bake. Papa n'a pas papa n'a pas koufi, mais ma papa n'est pas zali. Et Sengeli, faut tout ça bango. Et Sengeli, faut papa peut pas tout ça biso. Donc, et Sengeli n'est pas là. Et puis, ce qui est le comme ça, on va se faire. Bon, alors, on va se faire.
Nous avons vraiment mes condoléances, merci. Les accueils vraiment très normaux. Check.